Voilà, chers internautes, soyez le bienvenu dans votre émission Short News avec Ekibumba, votre humble serviteur, toujours œuvrer dans EHP Media. Quand on parle de l'EHP Media, toujours Pessambalama Ombote na papa Edo Amani, Maman GH, Maman BT na kati Allemagne, Bambote na Oyangona, Bino Nyosoto Bolanda Biso, vraiment Bambote fait merci na Bino, il y a continuer pour soutenir Pe Kolanda Biso na émission Oyo Short News, toujours na kati EHP Media. Voilà, chers internautes, les lots Toyeli Bino li solo ya ndeko mobali moko na kombo ya Soleil, vraiment epesi pasi ndeko mobali azaka na ye na Bwende, to le benga ngo binande bango mo ba benga na Bwende. Alors ce qui fait que moninga na ye moko ayaki auti Kinshasa, biloko moninga na ye amemaki ayaki na ngonde pesa yi bango posa ya oya Kinshasa. Mais nini bango bazosala na ville province ya Kinshasa eza pasi oyo eza comme misala bango bandeko na biso ya Équateur bazosala vraiment awa na kati ya kin bango moko bazolela soki si bakomi déjà na Kinshasa bayaki na likanisi bavanda pendant 6 mois de janvier à juin, mais bakomi na posa abadulongwata Kinshasa à partir d'avril. Avec Yannick, tomeka kotala nano image oyo bongo tozonga tout juste après. Merci. Bonjour papa. Bonjour père. Comment on est? Comment on est là Soleil? Soleil. Soleil. Oza moto amboka nini? Ah, naza moto Équateur. Équateur. Équateur précisément na Bwende. Na Bwende. Ah, oza na Kinshasa? Na Kinshasa. Oye déjà Kinshasa banda basanza boni. Na Kinshasa na koma Kinshasa en janvier. Na janvier 2018. Janvier kaka o. Bon, tu préfères que tozonga. Non, tu tika kuna que tozonga sans motoba. Sans motoba, tu m'as fait passer mingi l'équipe. On tozonga ta sans mine bien mitano. Ah donc olingaki ozonga na mois de juin. Mais suite il y a des difficultés aux hommes à Kinshasa, on préfère aux hommes avant moi au Kanisaki. Bon au soleil. Na Bwende yo zaki osala mosani. Ozaki otanga, ozaki osala bilanga, to ozaki osala pêche, to ozaki osala nini exactement na Bwende. Merci papa. Na bani kotanga ti na komi na salle 5. Humanité. Na tiki na longo na classe. Na classe. Bon après na yoko buleka non tokende Kinshasa po kufana pe ba pusha boy ezo simbagati ndetu ya Kinshasa ndetu ya Kilobi. OK. Mais mosa mosoza tabra anaka kokata pe bilanga na kosa pe masanga na biso wa bobenga koto agene. Ozaki osala lotoko kuna na Bwende. Kuna sala ka pe na siku. Mais awa na Kinshasa ozosala ngote. Na osala zomona na tena yebi na ndenge te. OK. Sikoyo ndenge yo ozaki osala lotoko na okuna ozaki ko se retrouver mwa mbongo lomeya moke ezaki kozala na maboko te mwa mbongo ya mwa bien na comme suppose ozosalisa mama ozosalisa papa na osalisa penda bango mbongo emona omona se na sali mbongo emona bongo soki ezalaka na mbongo te ona mo pendaka mbongo eza OK na lotoko se osali bobimisa ata bidon bali bien misato mwa mbongo ekomona soko teki siko neti bidon moko ya lotoko wana mobimba na ndenge ya Bwende soko sali boteka on peut ba combien pa biso kuna bidon moko eza na 28000 kuna na Bwende pa basomba bouteille eza na 800 wana soki eshui mati mais soki kiti basomba na 700 net bidon moko eza 24500 malamu sikoyo soki elongwe na Bwende komi na Kinshasa ndenge sio komi na Kinshasa sio ebitalo pe bidon eteka makana na Kinshasa bon namona kaka gene ndenge bateka mais na ebitalo na ngo te ebitalo te sikoyo awa na Kinshasa mosala nini ozosala po ozwa mbongo bon na Kinshasa na bato tokuta liboso bayebisi biso soki toyebaka kini mbeto ya te kini ya pasi misala pasi fort abi c'est vrai ongo misala nini sikoyo bosala kote opozwa olia ubozwa mwa pantalon ka pusu ya facilité pusu ndenge wana ebina ndenge ya pusu te basalaka to bando bimana bango na monenge bazomema bamakamo ya pusu ti pe talaka na bando sala poso na sala te nzala ou bien ndenge ni ata tricoté nde nazo sala ka pusu donc soleil okomi ko pusu eza na sima na o yango nde soleil yo otambusaka yango na tambusa numéro 65 siko pusu yo otambusaka
omemaka biloko nini? Bon pusu wana na banda komema bamatiti biloko basa bapoubele. Poubele nde ozolongola yango na mapango ya bato oke kobwaka na babisika. Ah, si wana ntango ozomema bongo yo moko mpe ozososolaki maladi? Non senti mpenza mabezo simba te. Pourtant ozotambola wana oza na covanose te, oza na eloko ya kokanga zolo te, nyonso wana oza komela mpe lisusu maladi typhoïde makambo ebele. Ezokota kaka. Soleil oza na âge nini? Naza mwana 19 ans. Oza na 19 ans. Posa na yo na vie makanisi na yo ezalaka nini? Okontinue ba classe na yo, okoma nani, olingaka kozala nani na vie na ndenge oyo moko okanisaka? Neti nga na vize mekano so nazongi awa mbula mpe esili okuna na yo kobanda nini 6e mpona koma déjà exeta nayeba mpe suite na yango soki nazwi diplôme. Olingaka ozala nani na vie na yo? Na vie na ngai nalingaka nakoma ata enseignant na enseignant ata bana classe ou bien soki nzambe mpe atina ngai do ya kozwa mbongo nazwa. Mbongo ezali don to mbongo ezali koluka pe na koluka pe okozwa to ozala na oyeba eloko ozosala po yango epeso mbongo? Nayebi kolobaki mbongo epa na biso eza do mpo bamosusu mpe balukaka bazwaka te bamosusu baluka mpe bazwa safe na mwana oko eza do soza bapesa do kozwa mbongo okozwa soki apimela yo ata osala ndenge nini okozwa kaka na nsi. Me ngai alingi nateya yo mpe nayebisa yo ke nzambe aza na moto apimela te kozwa mbongo. Eza makambo na biso moko tosalaka na se ya moi nde ezopermettre yo ozwa to ozanga kozwa. Me nzambe apimela motu moko te, apesa chance na bato nyonso. Eza kotambola na biso nde esalaka biso tozonga nsima to tokende liboso. Voilà, sikoyo na motuna mosusu tokotuna eloko nini oyo esalaka ke yo oza na bwende olula kaka koya Kinshasa? Neti eloko nini oyo penza yo oyebi ntango oza kuna motema ezobeta o moto nakende kaka Kinshasa nakende Kinshasa po kuna mpe ozalaki na ozolia na yo bien, olia na air oyo esengeli makambo nyonso tu sikoyo awa kolia mpe komi mwa kokoso? Nini etindaka penza oyo boza kuna ata yo mpe ndenge ozali ya baninga kuna mosusu baza motema likolo soleil aza na Kinshasa? Nini penza etindaka? Neti mingi ezaka tozalaka na petit na biso moko boka ya quartier aya Kinshasa petit asali mpe akoti mwa kope moko ala azongi na velo plus radio CP nde kobetisa biso bona petit moke bazongi na c'est-à-dire azongi na biloko boye c'est-à-dire na Kinshasa mwa mbongo mpe ezali wana tobulu te ke pasi ezali me tozalaka no mbongo mpe ezali nde ndenge toyaki mpo toluka eza mpe etwale na ye azwaki velo na baradio ye azongi so mpe koto ere mosusu toyekokuta na libabe nazwa ata eloko moko tata bilama na ngai kolata mpe na zongi. Oye kaka na janvier ngai nayebisi yo ke ezali libabe te okokutana nango mpe okozwa radio eza eloko te, radio ya sipile radio kaka oyo batiaka bapile oyo ya sipile oyo batiaka pile yango wana nde ye azongai nango ebetisaki bino mitema na plus velo na velo. Velo ntango yo otali yango na ville eza combien? Na ville ya Kinshasa natuni mpe mpo batunaka mpe eloko soki mwa poche eza te batunaka mpe mpo bayeba obanda koyeba kobomba mpo okokisa yango? Natuni te me na petit ya biso natuni nde radio sipile eza na 40 000 me natuni nde velo te 40 000 wana soki totia yango na dollar eza 35 dollars te ekomi ata 30 dollars te oyebi po dollar ezali sikoyo nde tozosola no dollar eza na 16 000 fois 3 ezopesa biso 48 000 donc lokwa yango eza 40 000 seke nanu ekomi ata 30 dollars te. Sima ya wana kuna na bwende boza pe na courant botalaka pe ba TV bosala nini oyo ezalaka kuna te oyo penza ntango mosusu ozomona ngo na Kinshasa awa ezopesa yo mwa sai ondima kaka pasi oyo ya Kinshasa? Oya neti ba télévision nde ezali mais totala ngo na courant te pa biso télévision totalaka na ba batterie ya minene na pano ko charger ngo na moi mais eloko ya courant eza te. Soki na makanisi na yo balobi opesa message na bana nyonso ya bwende
o bakenda ba poto bazana poto bazwa pe mbongo ta musu pe basakana na bambongo na bilamba okoyebisa bango nini pona mboka na bango pona mboka na bango pona mboka na bino ya bwende to ba député ba o nyonso baza ba député lelo ba bima na bwende nini o bakoki kosalela bino po bozaka kimia na esika na bino moko leboyaka kotambola konyo kwa maboye kosala ba pusu kosala ba nini komema biloko lokwa ba porteur wana eloko nini nakoyebisa siko biso mpe bango kuna na bapoto na bavi biso mpe baleki na bango bia baninga na bango koto na mboka toyeke Kinshasa souffrance esilaka mpe te wasiko bakokanisa ndenge nini mpo biso siku yango nalobi nini okoki koyebisa bango baza na makoki ya kosala pe kotonga ata na mboka na bango na bwende po basala pe biloko oyo bino boyaka koluka na Kinshasa awa biloko nini oyo ezaka pasi kuna pa na bino na bwende po ete basalela bino kuna eske eza magasin ya monene eza wenze eza kote bilamba ezala pembeni na bino to nini komona babilamba ekozala me ezalaka pe cher bateka yango pe cher mbongo pe mingi pa biso te akozwa mbongo il faut pe kaka mwa mosala bakene neti bo basalaka mingi basali nde bazwi bo neti bakura mpe eza te mongali mpona botami ntina komona kuranga na Kinshasa banda yo botami ndenge okomi na 19 ans bwe courant mbala liboso moi na Kinshasa na bonde pa biso eza te na Mbandaka eza pe te basankusu mpe eza te eza te nayebi mpe bamboka wana mpe nakoma me namoni courant te apart ka na lopango mutu moko boye bia groupe ezopela asomba bampule na eti connecta nde bongo ezalaka me courant ya penda Kinshasa mobimba epela boye ozoleka ata na bapresse na butu ondire moto oleka na moi epa biso eza te yango nalobi eske okoki koyebisa bana bwende bakanisaka mpe bwende pe bakanisa po lobi yebisa bango pe na tala wa yebisa bango bazoyoka yo bana bwende baza ebele na poto bamisusu mpe batangaka bango bakombo bayebana basombaka bilamba batalo banini eske bakanisa bwende batumeka kosala mpe eloko na bwende to nini basala ata eloko oyo aza na makoki ya kosala po ifo mpe baza na makoki basalela biso ata mpe makanisi po ebele baza na makoki me makanisi oyo ta mosusu ya kosala na mboka wana Nzambe asunga bango ka makanisi batala na nsima po biso nsima tokelela makoki mpenza eza bien te bakanisa mpe biso kaka bongo kuna na bwende ekoma province nani gouverneur azali gouverneur ni bongo banda bomoni ye deja mwa misala se ekoma osalema na bwende bongo neti moto abotola maloba baba bongo aza nani biso na territoire moko de jol biso na territoire mpenza moko boye soki nibongo azalaka na mosala ya kidepute abanda kutunga na banda olia mbongo na ye ke boye abwaki mbongo boye topunzi bia tokaboli nga nalia mbongo ya gouverneur bonde ya bongo ya bwende estce mpo yo lia mbongo ya moto bien il faut abwaka ngo kuna na esika yoka na esika ye abwaka estce yo kopesa conseil ni mpo soki atongi ata l'hôpital ekosala ke yo okende kozwa soin ata ofuti mbongo me esalisi yo mpo hôpital eza pembeni to mama na bino to tata mwasi to nani bango nyonso bakozwa soin me na moto abwaka mbongo bo estce eza ide ya malamu ndenge babwakaka bongo ye abwakaka nde soki akuti ata groupe mpo biso to neti me bokobunda bowela mbongo towelaka te mpo tozalaka na bakonzi liboso neti biso toyokika no azoya tolati bavarese mpo ngai nazalaka mpe moke na stade obetaka bale nabeta bale tolati bavarese tosepelisi ye mpe azalaka mpe courage na bana bajoueur apesi biso babale na bavarese na bapera ya babotine na bambongo mpe likolo wana sala konte mbongo akopesa bato ya mboka mpo bakabola ndenge wana toliaka mbongo ya mesinani papa bongo me mosala na mboka boye bozomona quand même ke abandi mpe kokanisa ata basala ata mwa nzela babongisa boye azosala mpe port ya banzela mingi epa biso na territoire ya biso ya job asala mwa nzela mpe nde abongisa baport mangi bongo soki motu moko ayoki atali maloba oyo mpe epesi ye pasi ayoki mposa asunga yo mpo ozwa velo oyo oza nango mposa olulaki oyo akozwa awa na Kinshasa mokoma osala mosala pusu to po ozwa radio ya 6 pile
bamosusu lelo bakomi kosalela baradio ekotaka baflash baradio ya baboomer mais yo na bwende ozolula radio ya 6 pile soki moto alobi asalisa yo nango akozwa yo ndenge nini soki babi babenga yo ata na nzela nimero na yo bakobenga numéro na nga telefone 081 66 800 attendez bandela yango bandela po esa malamu 081 66 888 57 bandela lisusu 081 66 888 57. Ok. Wana bakozwa nani kulutu na yo? Wana bakozwa ya na nga Didier. Ya na okombo na Didier. Nde babi baza na posa ya Soleil. So Soleil ya na Didier yo kuta ye na Kishasa to boye na nzela moko. Nzela moko pe to koma Kishasa jour moko pe ngonga moko. Ah. Sika ye pe aza pe na makanisi azonga na ye po bozomona tina te. Azonga sanza mine po souffrance mosusu to comme si basanza moto baneke to banda ko penser que tozonga sanza moto ba. Moto mosusu akobela type appel de vie. Misala makasi. Ok. Siko boye na ndenge bozosala mwa kobomba mbongo ezali? Bon depuis toyei siko nazanga na 33 000 bon na carte. Donc nano ekoki mbongo ata ya radio wana te. Ekoki te. Et radio bateka na tuna bateka yango 40 000. Siko nazanga na 33 000. Ekoki kata 40 000 te. Bon soki ekoki ya velo. Ya velo nano ekomi te. Exacte. Oya bilamba pe. Exacte. Sui na landani ka nazo velo nazo radio na bilamba na odai. Dima nazo ngata pamba. Merci beaucoup. Soki moi conseil ya kopesa baningo batikali na bwende balimba ya Kishasa ezali okoyebisa bango nini? Bon, neti na moi clan na biso oyo soki na tiki Kishasa pe na zongi mboka oyo azaki na likanisa ke na kende Kishasa akoya lisute po koyebisa bango sembo oyo ezoleka vérité ke papa soko kekini ezaka desho po ngai yo ke ana ka misalanga na banda ko sala mosu ezate so bayoka ngai baoya pete mais pona nini bino boponaka pusu na porteur mais bamisala misusu mpe ezali bamisusu basala mpe na bandako ya bato lokola badomestique bamisusu mpe basalaka ata mosusu azotumba mpe ata mwa bakamundele badende toza mpe na moto oyo eza liboso teke no yaka nalukela bino ata akope pa bapatron ou bien okende ata domestique na ye ou bien sala ta musala ka badendo toyebi na place tel toyebi na musala moko ntango wana tofacilitaka na pusu tomona pusu oka facilitation mais eza tellement facilitation so wana ka kufa eza pasi pusu penja ya belle sanatolo ça va merci Soleil biso tosepelaki koyoka interview na yo tala biso toza sûr que baimboka oyo bazolanda batali interview na yo oyo pe akotutisama na motema akozanga te kobenga ata kobenga biso tokoyeba kocontacte yo to kobenga na numero ya ndeko Didier oyo osili kopesa bongo ekozala malamu mingi mais toliki ete okozonga malamu na bwende pe okende koteya baninga po misusu ntango amona yo ozongi ozwi mwa chemise ya malonga amoni neti ke yo olokotaki awa eza mpe ndenge moko na biso baye toza na Kishasa ndenge tomona bato ya poto aye boye omoni lokola ndenge aye wana mwa pembe bilamba alati kitoko biale yo mpe oteki ndambo ya lupangu mpo yo mpe okende poto mpe eza facile te kaka ndenge moko